Michael Chackin on the track. Merci beaucoup Nabandeko Bokozo Mesana Kolanda Biso. Merci beaucoup na Mandal Télévision parce que Bosali choix ya malam po Nabandeko wa Mesana Kolanda Mandal Télévision parce que Bokozala dessus te tolaka kibino makambo malam ekozala na émission na bino Etaf Culture parce que makambo ya bien kozala c'est-à-dire ekozala na ba révélation ekozala wa boko découvrir makambo ya somo. Parce que na émission na bino ya solo tokosola penza tokosola tant na solo ba tokosola bino pe bo constater que tokosola penza na bozindo ya ba makambu pour makambu kozala moi mingi parce que Etaf Culture et na style nango Etaf Culture et na makambu nango Etaf Culture et yepe na batu nango vraiment tenez-vous prêts na Etaf Culture boko yoka et belé pe boko yekola moi mingi voilà lelo tolobaki to meka un peu kosola na bino parce que to lingi to kota déjà na Etaf Culture parce que to banda déjà ko mesana ko yeba na biso na bino parce que na Etaf Culture lelo to koyamba Pilo Lingudi bango bazali chercheur indépendant nde tolobaki to banda siko ko découvrir c'est-à-dire ne bandel déjà to bandi déjà ko sala ba découverte Mandal Télévision chaîne Malonga Mandal Télévision chaîne ya solo voilà donc ceux qui ont dit Mandal Télévision te ezama mingi voilà to évoluer Etaf Culture lelo to linto betama solo ya Afrique voilà lelo il faut to betama solo ya Afrique mais qu'est-ce qui se passe en Afrique voilà école les ali bande ko azotanga tozo bimisa batu ya mayele en Afrique. Et puis, quand on sent beaucoup de n'habiter RDC est premier dans le monde. Donc, Makamunyo surtout, ils ont pays où ils ont développé. Voilà, qu'est-ce qui se passe biso awa na Congo makambozo simbate. Donc, tout le monde en Afrique précisément na Congo makambozo simbate makamboy. Alors, to comme on solana bato mayele, ba chercheur, bato ba yebi makambo puis si je continue même na homme spirituel et puis na ba scientiste ba tololenge nyo solana bango voilà tout à l'heure Tony Tobenga chercheur Pilo Lingudi to koyamba awa Christian Pilo Lingudi azali chercheur indépendant tenez-vous prêts parce que ekoinda ça va barder alors tosongi na régie kuna na habité na réalisation ba mekarosa la transition MMG Mpeti GDO MMG voilà les génies ok. Voilà Mandal Télévision Etaf Culture lelo ma solo lelo makambo to bak boye ko la moi mingi tozana chercheur na biso to la kakibino Christian Pilo Lingudi azali chercheur indépendant en tout cas ye aluka ko ye ba mabele Africa raison ni zo sala que Afrique est développée. Voilà tout kota na kati ya passe et surtout aza congolais lokola ba congolais nyoso ba Hollanda biso partout dans le monde au bazali bongo libanda ya mboka pe o bazali na kati ya mboka na yango tolobaki to betama solo na ye voilà lokwa tolakaki bino bokoye kola mwa mingi botika to découvrir biso na bino nini esengeli to yekola mingi to signalaki bino makambo ezo simba te na Congo tozana batamaele qu'est-ce qui se passe voilà ndeko Christian Pilo Lingudi chercheur na biso to yambi mokolo mwalelo to mesana pe na ye voilà ndeko mbote ndeko mopanzi sangone singandari babengi yo journaliste intelligent. Voilà journaliste intelligent sindangari voilà journaliste intelligent et ça linga bien j'ai aimé ndeko boni santé te santé za nango malamu yambo ya mutuna na bino donc to pesi mbote na bandeko banso bazana kati ya kolanda biso na bitando bikie bipe bofandi na kolanda ka Etaf Culture na kati ya Mandal Télévision. Poto kende mbala moko na mama na likambo oyo bosili kotuna eza musisa ya makambo nyoso. Qu'est-ce qui fait que lelo malgré éducation toza na kati ya ko exceller na lolenge bazotangela biso mais toza toujours KO. Alors mama na likambo ndenge toza KO awa na kolobela ngo na lolenge mibale. Lolenge ya yambo na kolingana zwa mingi ba proverbe. Proverbe aliboso zoloba, celui qui sait d'où il vient, il saura d'où il va. Et Yami Balé Tokolobanini, connais-toi toi-même. Si tu te connais toi-même,
tu vas connaître l'univers et tu connaîtras aussi Dieu. Donc, nakolanda volet à Yambo, donc c'est tout à fait normal. Pour na biso na ba recherche to sali ezo kamisa biso te. Mutu mwindu soki lelo aza lolenge azali, eza pona vouloir na yete. Donc eza conspiration moko boyo et salemaki na ngamba bandeko na biso ba mindele pour que mutu mwindu azala awa. Yambo ko bandana no ba conférence de Berlin. Oyo bango basalaki ko kabula biteni donc ba bebisa non ba empire ba royaume yambo ezalaki mama na likambo oyo nyonso moyindo bipai azali akoka koyeba biso totangi code noir. Voilà, limbisa to namoni tozo pumbwe mo makasi mingi parce que to kende malembe bandeko ba metia mandal télévision étape culture ezeye na makamuna yango na batunango. Voilà, tolingi bandeko balanda yo penza malembe. Voilà, ko pumbwe bisote to kende malembe olobi soki nga nazoluka ba raison des choses bani ko tangela biso ba raison ezali parce que mindele ba bomaki ba royaume tout ça ba empire. C'est parmi non seulement ça, conspiration. Donc elingi kolobanini mabongisi moko boye pour que ba mettre mutu mwindu à genoux parce que beaucoup bungate mutu mwindu azalaki na tango ya règne tozongela susu simate na Égypte mutu mwindu na éducation na ye a coloniser ki monde atangisaki ba savant ya minene oyo biso tutangaki na classe ba Thalès ba Socrate ba Pythagore na éducation ya mutu mwindu. Alors bango batali lo lenge nini tokoki ko mettre éducation wana à genoux nde basalaki mama na likambo oyo biso to bengi code noir oyo Louis XIV asalaki yango. Voilà to kota mozindo ya Louis XIV avant to kota zelana fungola mo porte moko muke wana avant to kota na mozindo ya Louis XIV olobi voilà olobi ke makambu ya ba opesi exemple ya ba Pythagore basa ba o ba biso ne to tangisaki biso ba africain to tangisaki voilà mutuna na ngomo muke poto kota siko na mama likambo ozobeta lisolo mutuna na ngeza na niveau oyo moi na ke classe asilisi kelasi alobi yepe linga bando tangisa akotangisa makambo nini kaka o ye kola ki na telo na classe voilà ceux qui va Pythagore ba Thalès ba Socrate o yo tangi ceux qui batanga ki na Afrique batangi pa na biso c'est que makamba memel biso za makambo biso mo to la ki saki bango mais c'est ça na ebité raison ça wana ndenge voilà qui raison ça bongo tende ko na ngai bango l'air ba uti bipai na bango batangi la vraie éducation oyo esengelaki oyo ebandaki koreyene na monde mobimba kolandisa mamo na ba pyramide lelo etelemi omona bango moko babenga Afrique berceau de l'humanité éducation na yango eza lelo te lelo toza na kati ya éducation ya colonisation donc programme ya enseignement oyo ya colonisation oyo ezosalake tozalaka toujours donc secondaire donc esclave okozala jamais maître. Pour batuna batu bazarana lo lenge na bango mona programme par exemple scolaire oyo eza ba chinois batu bazuke na université pour ba transformer monde de vie na bango. D'après yo donc enseignement des a modifié par rapport ya biso na bango c'est un peu ça. Ouais, modifié pambate très modifié et très modique pour na biso. Ozomona ba enseignement na biso vision ezalité. Vision enseignement na biso ezalité. Donc enseignement moko bazo sala kaka batali ezalaka kuna ba copier coller awa. Bato ba kosilisa lo lenge wana donc mbulunga bilinga. Ozolanda mais ce que awa na zolobela éducation oyo ezalaka kala éducation est comme ça ki ba Socrate ba savant pour biso na classe totangi bazola ki sa biso ke non ba savant grec ba nani bangonde ba savant mais ce que oyo atangi sa ki savant azanani maître savant ce que maître savant wana nde ba koko na biso éducation wana donc ce que mon éducation na tozala kanango le loti le londe to commence ko na culture mususu ndenge tozala na kati ya kolobema kamba étape culture il faut to beta moi c'était na côté culture donc culture na mukuse lingi kolobanini lo lenge ya batu esengeli bazala biso toza ba africain culture ezo englober makambu nyonso donc culture eza lo lenge ya kosambela lo lenge ya kolia lo lenge ya kozala. Donc, d'une manière générale, il y a une culture. Culture, exacte, mais la culture, au milieu de la question, culture, au toza nango lelo, eza oya biso te bandeko. Bakoko na biso, bayebi ko pesa na mbote. Obimisi pe lo moka bien ndenge lo makamba mbote awa par rapport ya période tozo les cas parce que toza en 2020 parce que toza na problème moko ya Covid-19 awa. Donc masolo ya mbote obeti wana c'est ça on a le bimisi lo moka bien awa.
c'est-à-dire awa na Itaf culture bandeko faut ba moi miso qui ndeti lelo ndeko li bako na biso bandeko pesa na mbote boye c'est-à-dire so mtapesi mbote boye c'est que ba kosimba na te alors ce qu'on ndeti lelo covid-19 qui batube ba pekisi batube pesa na mbote liboko c'est mieux que mbote ko beta na coup awa na ebité monite que ndeti ba tozonga lisusu na bokoko non mais oui coup d'été ils a question coup d'été tous à la sincère ozo comprendre biso toza ba africain ba koko herbe banda ko pesa na mbote boye te ba yebaki yo zongi kana covid-19 ngana zongi swata na ebola oyebaka te ke période moko na ebola baboyaka bopesa na mbote en d'autres temps balingi balobani babandaki koambwate bazalaki nde bacourage te mpo balobaki non tozongela bukoko na biso topesa na mbote na maboko te na ndenge luzitu et vous évitez toutes les maladies oyo tozomona babiloko wana d'après yo ba échapper bokoko mpona koloba bapesa boye te batutika na liboko te coup desa bakoki koapprendre biso te mpo bazozwa biso bana na makanisi na bango tozalaka bana bango nde fo balakisa nzela biso tolanda te na kati ya africanité tozala sincère eza lolenge na biso c'est notre culture bato nyonso batangi bayebi nani akoki ma culture na ye aza te po culture ata soki ndenge nini okei eza ndenge yo ozali okoki kowanga nango te donc topesa na mbote lolenge ka bako banda kopesa na mbote c'est plus topesa na boye te topesa bakudi te bakudi eza biloko na bango ekosala mpe eloko te non pourquoi mais bozotutana kaka ti bozotutana kaka vous évitez tozonga na ntango ebola est ce que bonga botutana boye air ebola yaki na même na ba église bokotala bato bazopesa na mbota musika bazonga kosimba te alors etika ya ezale ya libela vraiment ezalaki bongo chercheur nabiso indépendant Piloli Christian Ngoudi voilà donc to fungolaki moi parenthèse pour na ko évoluer les teni wana merci beaucoup na kanisi tolobaki bokoye kola voilà to pusani to koma na lobaki ngro bimiselo moka Louis XIV sopa yango to oui il faut na sopa eza ndenge nini na lobaki conspiration donc le lenge mabongisi o babongisa ka ndenge nini batia biso à genoux alors batali na makanisi na bango basali code noir eza arsenal moko bo juridique eza na 60 articles bandeko nanga ba chercheur beaucoup qui peut kobeta na Google mais tokena ye na Louis XIV azanani et puis relation ni eza Louis XIV na code noir non mais lui moi malembe tout à fait va comprendre Louis XIV moi moulay ndenge bolobi Louis XIV aza empereur français ozo comprendre donc aza n'importe qui té na l'époque na bango yom to banaki ko régner nde batalaki babi bato wana baza makasi ndeni tokoki kotia bango à genoux à perpétuité donc pour na bango esclave à perpétuité nde ba conspiration bato mayele basangani po basala mayele mabe donc malamu po na bango mais mabe po na biso basalaki yango na 60 articles donc babanda liboso nanu totika ya biso culture to banda ko sambela lolenge na bango totika ba oya biso emona na kindoki mais biso sko er tozotika ngo zoka leti nzete soki bakati racine nango do misisa nango est-ce que nzete ko pesa susu mbuma mais c'est tout à fait normal les lotos za to ko pesa mbuma te po misisa na biso za ravitailler te sopa tokende vraiment ezaf mabongo zolanda l'herbe sali sikoyo code noir wana na Louis XIV ba bengi ba venturier onyoso bayaki ba Stanley ba Diego Cao ndeko nangana na komba Diego Cao hermo ko pesa nga moi pasi est-ce que vraiment na enseignants au continuer ko tangisa lelo Diego Cao aya ko découvrir biso embouchure de Malembe peut-être ko retirer mon poso bengi bon ba aventurier je sais pas non mais un aventurier non bon na ko retirer malobane dans ça clair un bayaki ko tenter aventure na bango e ba récit saka batindaka ba Diego Cao bazaki ba missionnaire quelqu'un qui va à mission c'est pour notre développement na pesa ndir ki sa yozo travail ba tous na CEP Congo CEP atindo na mission en France est-ce que atindo pour que nous développer France ou bien au travail pour na CEP on était wana comme le roi Masolo ya chasseur na Zamba à côté na Zamba pour na bolamo ba nyamate mais à comprendre vraiment exactement le lenge wana so comprendre fait sopa ngala bengi bango ba aventurier je pèse mais moi je sais pourquoi nazo benga ba aventurier un Diego démontrer nazo démontrer na kendeka muke Diego Cao pour na kolanda ba Stanley na ba wana muso après Diego Cao est-ce que Diego Cao ko yebisa aya ko découvrir fleuve du Congo et pas na biso donc koko oya fandaki liboso place fleuve Congo eza ayebi mai wana te il faut attendre un aventurier ko te pas na ye aya ko yebiso que non tala mai yango tous à la tasse sincère to signaler on a des leçons numéro 1 to signaler pour to lobaki bande ko belé ba otanga to signaler on a leçon numéro 1 to so kende déjà oui voilà. Ouais to kende kaka voilà to kende kana lolenga na ndenge to kei donc Diego Cao par exemple ina ba Stanley tu as cause ko ba missionnaire bande ko na ngai missionnaire mais c'est clair comment vous ne comprenez pas quelqu'un qui est en mission ce n'est pas pour notre développement azolinga a rendre compte na bato batindi bana batindaki ba pape na ba Louis XIV wana Léopold de Lerayaki
ba itindi bango bokende bokosala ta tactique ezaboyi eloko ya mutuya ba abandonner na nos religions pour religion ça force ya mutu donc bukoko na bango ba kwesa ba ko kwesa ba kozala sans soutien est-ce que ba kozala sans soutien ba ko ba kiyeli alors biso ce que to banda ko apprendre bango ba ko concept système éducatif o ba til biso ya colonisation voilà to évoluement muke parce que c'est là tout le moment muke place wana au lobby bien le ba réussir parce que le qui ba ko tenter aventure et puis ba réussir voilà donc siko ni lo ba ko bazaki na bon makasité direct ba mbatu pe ba facilement ba céder ndiko na ngomoni te ça sert à rien tous on a beaucoup pour battre bandeur ko saka biso facilement il faut comprendre oui aux a raison OK ozo comprendre ba français bango moko baloba trop bon trop cuillon ndeko sopa ouais trop bon trop cuillon bandeko na biso ba koko na biso bazalaka très hospitalier ba bandaka koyamba mutu uti musika il faut koyamba même makanisi siko ya mutu utelaki musika ayaki na idée ya bondeko te ayaki déjà comme un missionnaire ayaki déjà na mission na ye mission eza nini ya kotia biso à genoux to tika lolenge na biso ndenge tozalaka to landa lolenge na bango alors biso ce que tozolanda lolenge na bango biso toza sans soutien bango bazana soutien na bango ndelo ko sala ke no biso tozalaka ka ba élève à perpétuité même bandeko nanga o ba osala ba recherche nanga ba yebi la culture tout kene ndenge ezali banani wana donc eza bizaleli mais biso to africain quelle culture devons-nous adopter tous à la tête claire voilà tous à la tête claire bande ko balandi ya état culture vraiment na lobaki ke makambo kozala moi somo voilà tozo sopa ezo sopa na seko sopa na ndeko voilà tozo évoluer na yo oza chercheur to kende pendaka na bulu wana oza chercheur voilà olobaki bete somo sur la code noir c'est quoi code noir eza nini penza bande ko ba comprendre puis na signaler que OK na tuna question moko est-ce que Louis XIV na code noir relation ni ezali code noir ezanini voilà bande ko bana pour sabayeba sopa ndeko en tout cas ouais ndenge ka bolobi to banande wana code noir ndenge na uti koloba code noir eza mabongisi ya mabe malamu pona bango oyo Louis XIV asalaki pour que biso tozala lolenge tozalelo donc alambaki yango ye moko pambate alambaki yango na bato mayele ebele et puis eza travail eutaki musika bolandaka par exemple le conférence de Berlin mon conférence de Berlin ba fandi na mboka na bango mais bazo kabola Afrique oya biso na biteni bon wana ezalaki ka ko kabola mais code noir sikoyo non seulement ko kabola mais bazoloba ndenge nini biso tokotika bokoko na biso toyoka babiloko na biso bundoki donc eloko eza ya biso soki bimi na Afrique eza mabe donc tozwa goût ya kozala lolenge na bango donc tozala na goût na biso te donc tobungisa ki biso voilà tobungisa ki biso ndeko chercheur na moni photo pe maman muke tozonga nan pa MMG Mpeti voilà les génies voilà pesa biso moi transition muke to pe misa ndeko chercheur parce que mute komi ko fungwama ndeko chercheur état culture ndema kamune ma solo voilà MMG Mpeti ngana to sola ratolo bar munoko mo OK Ya, hospital. Babi ni na kuna na hospital. Ya babi. Nana ko. Ya, babi ni. Babi nana ko. Nana ko. Mon cher. Nana ko mon cher. Voilà, merci beaucoup. État culture de masolo to zongi pande ko so chercheur to utikope mama mukende ko nana poso sopa parce que ndenge zo sopa bande ko ezo police moi mingi police batu moi mingi to kei kaka bande ko basengi ba pola ndeko nanga to ke masolo ya code noir to évoluer ndeko bando betali solo en tout cas code noir ka ndenge na utaki koloba ndenge na zo persiste koloba souci eza na motema nazo linga bande ko nanga ba chercheur bobwa kamisu na code noir botanga bo comprendre et bo komilela nga vraiment na ba recherche na sali. En tout cas, je suis fier d'être ndenge nazali. En tout cas, pour ce côté la culture na biso eza très riche. Bango bayebaki yango nde ba lingaki biso to donna na ngote. Na kati ya code noir nini ezali? Na kati ya code noir mabongisi ya mabe na mabe oyo basali pona biso. En passant, pour nous allons mobimbaté, j'espère que bino na ba recherche beaucoup zala na yango. Non. Kutu bongo te état culture soko lobi makamuna o fola kisa yango. To signaler pe to laki bande ko to ya na deuxième numéro to ya makaka ye ndeko Christian Ngudi piloli fala que ye faut démontrer biso to monaka ndeti place ba komi bo place ata otanga moko te mi ata otanga ebelete.
place oba komaki boy place oba komai boy pour état culture awa buka mona buka kokila en tout cas OK nandimi sopande voilà lelo toza ndenge bazoloba toza na monde donc tozotanga makambo ko ba information bazopesa susu motu te so ba yebiso ka tak okokende otali pe information parce qu'on azolinga batu basala kibutoma batu bamona bango moko batanga endenge nini bakoyoka motema ndenge na yoki motema pasi minute ndenge nazo expliquer bino code noir botuni biso question nini eza na kati ya code noir ndenge nazo biso bandeko na biso mabongisi ya mabe pona biso nazuka ka article 3 ezoloba nini na kati ya code noir bo déraciner bango na kati ya ba religion na bango oya kosala religion traditionnelle voilà akozala pini et ezala religion moko boya kindoki ndeko nanga lelo soki balobi église des noirs conception ni nyozala ngona mutu ti conception malamu na ebite ndeko mopanzi sango soki boko permettre bobino batuna bino ba question te na tuna ta bandeko nanga ba question soki ya taf culture oui ça va bisika ni ba parce que ba numéro téléphone ni zana ba numéro ya WhatsApp bandeko bazongi sabo poser ba question tellement ngana ozo ba question na bino na tangi kombo na yo na tunele o question et pas ya muto na royamba soki pe bolinga mingi tozongi saye to évoluer ningi on a tokende ko sopa tuna ezala ki bona zo tuna soki balobi eloko de noir est-ce que son nakabia na motema ezalaka toujours mabe ndakisana ba église des noirs motutu afandi akoma bundoki te molili bandoki bapumbwanga na butu mais yoko ezafota bandeko na biso ko ignorer ndenge nini bandoki balokaka na butu wana c'est connu so balobi mutema no eza mwindu de sadi makambu mabe eza clair ndeko yoko boya ngo ndenge nini ndeko mpansango yo lati lamba ya mwindu o tolba ngo peza lamba ya bandoki ya mwindu ekomi kindoki bapina mutuka no ezalaka pembe voilà bandeko ya etaf culture voilà donc makambo kokende nango bien tolobaki to redécouvrir wana eza chercheur indépendant puis le lingu du Christian voilà asa disponible numéro de téléphone na to signaler wana asa disponible alobi akoyamba ba question na bino pour répondre soki bolingi a répondre ngo a na nzela ya bilili na Mandal télévision ako répondre soki pe bolingi a répondre bino na bino bobeta na kuna na WhatsApp azana e prêt voilà ta signaler kaka ndenge wana parce que makambo kende bien makambu bandeko baza ko pola bilambe poli bango na banda kuna zo signaler déjà na lemba na changu voilà do pas ibolanda biso surtout na matonge sika masolo masika masolo ezande ko tozongi mo muke bonga na koloba boy ba polati bandeko na biso ba polati na ndenge zo sopa ndenge zo sopa voilà nga kutu na kotinda bango na kolinga conscience ya batu na batu ba miyeba mutu donc ce comme yebité na ndenga mabete est-ce que li solo na yo muto musika ndako ya ko betela yo te yomoko luka omiyeba donc c'est que zaki déjà plan donc nenge to makambo tozo mona ki esali ke ba religion africaine ezalate et fingama africaine balaye sociologie africaine balaye nini tozo tanga ba Jeanne d'Arc est-ce que na ko signaler le moko n'habite pour permettre ngana signaler voilà na signaler le moko ebi ke lelo oyo batu bazo samela nzamba ba koko nzamba ba indo baza ba komi kutu tellement ebele na ebite ba komo kende kokoka na ba église de réveil babloka ba catholique na ebité bokomi pe mo ebele te ndeko ba pekisaki oui code noir Louis XIV alobaki basaki ba plan ba resisaki voilà à l'époque na ça lokola na soeba voilà car les alakati ba makambu wana e komi pe déjà bele romona même ba jeune ba holanda makambu ya banzamba ba indo tout ça mais avance mais ça te vous apportez quoi non ndeko apport exacté to kende calmement na apport lelo toza na kati ya bazoloba ba confession religieuse soki nazoka ndakisa na seni bazoloba ba confession religieuse place nini omoni batie ya bokoko confession bokoko eza représenter église kimbangiste avant kati ozobenga église kimbangiste toza ta sincère est-ce que église kimbangiste c'est église ya bokoko ndeko sopa bandeko sopa toza la clair bandeko na biso ba kimbangiste oui bandeko na biso ba kimbangiste baza ba église kimbangiste baza ba église ya bokoko te donc tu bon na compte ngamba ba koko baza lolenge moko na catholique na nani bazana base référentielle moko o bandeko oyo bazo salela donc baza ba koloba na boko côté tous à la clair baza bandeko donc basel amalgame muke mais sauf que bazu mo conscience muke balobi ki to boka mo coup de to songela muke makam na biso mais ba memi bango kaka wu ndenge ba mema batu nyonso okoto siko question nanga ezali boye ndeko nanga souci pe ezali to lobi mingi conscience ayo comme na era conscience ba betolo lisolté na ndenge na yo moko kaka tala bipa yo fandi sala recherche tala est-ce que ndenge na ça ba ebisinga ke na ça est-ce que ya solo na zalaka awa
ceux qui ont ça semblant mais c'est tout à fait normal ba biloko tozomona awa donc to pesa kaka code du noir raison ngana zolu ngana pesa code du noir raison nini ndeko apport eza nini mutondi PDG belé boko mi PDG belé non et belé et bon et belé na kati ordre ezalité ozo comprendre et belé veut dire quoi tozaneti par exemple na pour makambo ezala makambo mbokati na mutu na sommeil okotala makambo batalaka kende na place yebisanga école omoni école ya Bukoko oyo l'état permettre ba fonctionner eza wapi école à Bukoko balobi que non ndenge bolobi Bukoko ba fonctionner mais par contre école ba coloniser ndezo sale ma côté na côté soko tamboli bazo pesa ba don pourquoi ba assassiner ba ndeko na biso makasi bozwa botanga oyo banani sociologie africaine maintenant on a la fière ceux qui ba sociologie africaine ba tango cours à pondération ata makasi mutoko kwa koyeba nanu côté to mais on a ba kolingate yo enseignant ko meka ko sala boy ba koki ko benga na yo yo etangisi la bana janda mais tout la bana ba Diego Kao solo ba Shaka Zulu to yebi quand même ba solo abeta ba Shaka Zulu bani wana pe ba kokote non ba kotika espace te na Bukoko na yebi po ba yebi que ceux qui bato ba miyebi en tout cas ba ko benga na biso donc effort na bango ko zala nini to zala kaka na kati ya esclavagisme na bango oyo na kati programme éducation mais na pesa na programme éducation to tangaka eza bambo programme Pierre Moulele bonazonga musikate oyeba pourquoi Pierre Moulele babomaka ye ndeko sopa babengaka ye rebelle sopa Pierre Moulele aza rebelle sopa aza rebelle nde na makambo balingaka te alingaka décoloniser enseignement azaka premier ministre éducation atali lolenge basali plein éducation atali abi eza yango te balbi ke to chopo na babiloko habite eza yango te azwaka courage ya koboya mais est-ce que bandeko na biso lelo bakokoka koboya bandeko na biso bazolanda ndenge kaka bango bazosala et puis c'est ce qui fait que tozala toujours à genoux biso tozana conscience tomiyebi tozolinga pe bandeko na biso bakoka koyeba bakusapproprier culture na biso na kati ya culture makambo nyonso ezali na kati ya culture okozala kiyo donc soko za na kati ya kiyo ndo kozala makasi puis kozala pe na soutien nzete oyo eza na misisa nango pembeni ya mai ekobota mbuma mais biso misisa bakata ozozela to bimisa mbuma nini tokozala kaka o tozosengaka tozala kaka bato asuka tozolandaka tozosalaka banani na banani biso tozolinga vraie réforme la vraie réforme awa na mboka ekosalema avec na bon authenticité Mobutu akomprenaka mwa mokie po makambo ebandaka na mutu mais après ye toye kozongela buzoba oyo toza nango lelo bana 71 Mobutu asalaki mwa alingaka zongela peut-être na babiloko awa toza ba monument biso tozoluka ba monument tozoluka ta bambuta kasavubu totia ba monument ya lumu toya kotia monument ya soki Charles Quint soki nani awa vous trouvez cela normal non eza colonisé na kata ndako no bazo ko benga papa mususu aya ko konzaka papa na lona ndako ça nous ne voulons pas. Faisons une bonne coopération, au respect et alis mutuel, nous nous respectons. Tous en avons volonté pour vivre ensemble. Mais le vouloir vivre collectif, tout en étant respectés les uns comme les autres. Une bonne diversité, que ça la biso bien. Mais aux relations qui ont dominé, biso na wana to linginete. Biso to sali ba recherche na sens wana to monique non. Possibilité ezali que nous vivre ensemble, mais tout en se respectant mutuellement. Respecter Bukoko nanga, nga pe na respecter Bukoko na yo. Yo mondialisation zoloba ngana bwaka Bukoko nanga na ya epai na yo. Mais ozunga nani? Mbula nini kozwa kanga? Kozwa kanga. Mais oui, tokende sokozwa kanga zobakala. Baya bino bolobaka na poche kizingi batiaka poche mbala mi balete. Otiaka déjà liboko poche mbala moko mais cette fois-ci okotia lisusu te. Voilà mbongo azo to bakisa rappel lisusu mbongo azo ba muta mayele ndi aliaka yango. Donc ndeti biso awa azo biso ba bolole na bango donc ba mengo ba richesse tout wana ngo biso moto salela yango te. To salela kango te. Ko sala on soko zwi c'est mieux tekela na bango ba yibi ko salela. Voilà, ozomona tala na makambo ne pesi manani wana nyonso. Mwa mbongo mukio komeka kozwa mbango kuna. Et puis côté sokende kuna na suka bako botola yo. Mais so pesa kaka mayele te. Non. Ba richesse ou ezali awa bo permettre bana mboka bakoka ko s'approprier nango na kati ya culture na bango to boite so to za na kati ya relation mais une relation qui se respecte tozo se respecter tozo surtout Bukoko ya batu bo touchete. Voilà, merci beaucoup. Bukoko ya batu to touchete. Voilà, ce qui to ko évoluer li sous place wana mais il faut toujours moi d'explication claire place wana. Voilà, ceux qui n'ont comprendre bien au link au lobake, il faut pas officialiser bino. Bukoko c'est-à-dire l'état à reconnaître ba école na bino, makam na bino Bukoko boye na yango, l'état pas reconnaître yango bana batanga balanda pe makam Bukoko. C'est ça wana to mona développer. Tout à fait to ko tana ndeko mpansango yo pe ozobunga mwa mukie ozoloba ya bino.
donc ngano toza ndako moko te. Te nga naza journaliste yo tikanga ka place nazali nga na position de nga tikanga place nazali donc non to évoluer nga naza na bon biso bon OK nga na ndimi ki biso na lobby donc yo za Charles Quint oza côté mopandi wana nga naza na makambo na bino nanu te totala ndenge tozo évoluer soki tomoni OK totala ndenge tozo ka bandeko bino mobota na plateau ndenge tozo ka bana ndeko non to ka bana ndenge nini nga naza makasi Konga la bimi déjà na code noir. Mais ndeko atikali na code noir. Nga na samsa na ngai ndeko Christian Pilo Lingudi voilà oza chercheur indépendant permettre biso to so la bandeko baza na posa ba comprendre. Voilà bandeko na posa ba comprendre juste mutuna ya suka parce que to ko évoluer. Il faut même la biso code noir wana izala awa. Et ils ont un article où ils ont na kati to ko discuter sur ça. Voilà to évoluer ce qui peut au monique bandeko sengeli baye ko la lisusu. Oye ko sopa bandeko ba yaka sopa les espaces na bino etaf ki tira ko sopa et ku felite voilà zala à l'aise kata la caméra okoyi ko sola na bandeko na yo baindo oyo zo loba ozo sala ba recherche pour na bango okoyi ko pesa bango ni juste 1 minute. OK, merci na minute bo pesi biso to lobi boye bandeko na biso baindo bipai bozali bomiyo kasonité. En tout cas nazo invité bino ba o ba sali recherche baza avancer bazoye ba nini nazoloba. Donc tozana meke soki oyo ki soni ba koyoka yo soni. En tout cas tozala ki biso bandeko ba komituna mais ozoye bate babiloko mais bandeko ba komituna bazoye ba pété makamba zoloba. Question ko interroger kaka histoire o komona ke match ezati. Alors tozolinga tozongela histoire o tozala kana yango. Po tozongela histoire o tozala kana yango tozala ki yango comme ça ki so ba roi po histoire o tozala yango lelo e kozala e kotika la biso kaka na position oyo ya ki esclave kozala ka toujours les prix muntu les deux satana. Donc les prix muntu wana za bango les deux satana biso. Donc comment na biloko ko bangisa ka biso banani okoki koyoka mama na yo sonité okoki koyoka papa na yo sonité. Ozolanda ancêtre o bazoloba donc ezane ti koko yo pe kokoma koko banana parce que imaginez que banana o bazokima yo ozomona ngo ndenge ni ekosimba te. Alors tozo invité bino tozongela kibukoko na biso na kati ya kibukoko na biso makambo eza riche et puis eza mingi totangi bipai na bango toyebi makambo tozoloba. Voilà Etaf culture vraiment eza chaîne na bino ezali espace na bino yo ekomema makambo mwa ebele voilà Mandal télévision chaîne ama solo pe makambo voilà toko kende na bino malembe voilà na lingi to suka wana to suki wana quant à moi espace o tozali na yango voilà espace ya kitoko to bengisi bandeko nyonso sauf parce que confinement oyo ezosala moi passe mais et après confinement ya solo pona ozongisa moi moral ezala moi kimera espace na biso tozali awa la Confort Ligue des Champions ya kokuta na mobala kitoko na kombo ya Johnson Chuza voilà Johnson Chuza zawana mobala kitoko yaka donc makamba bien zali yaka o sepela o yako ko se divertir voilà na ko évoluer pona bandeko oyo basalaka ete oyo bandimi balobi bon Etaf culture to sentir ba makambo ezali to sentir un journaliste intelligent zali voilà to sentir makambo ya bien kozala voilà parce que awana bino yokaka ba petit wana ndenge basolo ba bébé wana Etaf culture nde masolo voilà pona ngai na pesi mama na pesi CC Malenge voilà ndeko nanga CC Malenge na lemba wana bambote trop na ebike Etaf culture lobi voilà donc to simba na to kende liboso na Etaf culture mama Rose Nyotonga en tout cas maman merci beaucoup moi na kiti mutu na se parce que maman oya motema malamu lokola yo nazomona nanu te na lobi nanu te voilà merci beaucoup et puis maman Jacqueline maman Jackie Kavira na États-Unis précisément ba benga la place wana Michigan na ville à Michigan na Grand Rapide maman vanda la place wana Grand Rapide maman merci beaucoup maman Boboto maman moko mayele mingi na Michigan na États-Unis maman mbote trop. Et puis na pesi ndeko dunia mbaya koko dunia mbaya balobi na Michigan na États-Unis précisément na ville ya Michigan balobi coronavirus kuna ezate po koko dunia zaka kuna milimo wa koko zobatela ba indo nyonso tu bazobatela ville wana grâce na yo koko dunia bambote trop na ebike bandeko ko sekisa mais ndeko Serge Bena
koko luzolo ndeko na ngai nayebi ko seki trop yo pe oza na Michigan États-Unis mbote trop dans les lieux mabe donc ça lit bien tozala kino na kini voilà yebi masolo to solaki nazo zelo kaka na masolo to solaki ndeko Rixia la merci beaucoup tala ngai au mwana ndeko Rixia la mwana yeyo na masolo c'est-à-dire yonde mukokoli ya makambo tala makambo luki état culture voilà. Donc on décore ici là, maman Yvonne ngo ici là, bambote belé bébé na biso, donc to yambie na kimia voilà. Et famille Sindangari na beta kalisa famille Sindangari famille Nzambe et puis chef Kitona et puis na pesi mboto isusu na ne compte Mati so mutu na ngai ndeti na film et puis bongo ndeko na ngai Clovette Morikisi, voilà, Clovette Morikisi, Moutunangai, Clovette Morikisi, na lelio mabie parce que, attention, MM Jim Pet, a roubé Bisayo, parce qu'il y a ça terrible, Misapinaye, wana, na évité, voilà, pour que l'Équateur, na zamba kuna pena na kati pino mona ba lion ba pakasa na kati ça pour comprendre misape MMG voilà MMG petit voilà les génies ntarobo ya yo azate na ebike na Congo awa toza fier parce que toza na bata mayele toza na ba réalisateur mayele le rôle MMG petit voilà donc ça la fier na biso ko za la congolais parce que toza na ba MMG petit voilà na technique na biso Mandal télévision équipe nyonso Mandal télévision to pesi bino ba mbote trop botala ra musala to rosala etaf culture nde makambu pe masolo voilà Mandal télévision bakoye kola ya mingi voilà bambote belé Ibraton piana mutunanga ya kati Ibraton piana voilà mutunanga ya kati ndeko Prince Sukadi Ntsang voilà donc musique ya kitoko bo musique intelligent voilà et puis na pesi mbote na bandeko nyonso kitona lengo et puis madame Denise mwana ya ngai madame Denise nangai na pesi yo bambote mingi parce que madame Denise il faut na préciser parce que tala kaka madame Denise Simuna bambote belé et puis mama Kiala aussi ya voilà na pesi mbote bobo sanate etaf culture et puis Open Pro ya biso ya kati Open Pro masolo zoya pour comprendre pourquoi na otanga komba Open Pro to la biso na bino masolo awa ki etaf culture parce que awa to bomba ta to sopa nde ko sopa voilà et puis je salue tout le monde et puis quant à moi je dis bye bye.